Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Bonjour, bonsoir. Na air oyo boza kozwa biso esika nyonso ezwa mibino napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya oyo aza mokonzi mpe mobikisi na biso. Tika ete kimia na nkolo ezala kati na bino mpe napesi babonane na libota na Nzambe nyonso esika ezwa mibino parce que depuis année bandi to monani lisusu te toyokani te vraiment yango na profiter na moment oyo mpona kopesa libota na Nzambe nyonso babonane kimia na Nzambe ezala na bino esika ezwami bino. Ça fait un peu un temps tobandaki susu koleka te mpona baprière na biso na niveau ya étude biblique concernant babota na biso yango wana na ngolu na Nzambe nde toza na bino lisusu ensemble lelo pona koyeba kopartager lisusu moment oyo elongo na bino na oyo Nzambe atie kati na biso pour que toyeba kopartager nango ensemble na yango bien aimé na tango oyo tozokende na kopusana pembeni na Nzambe tozokende kopusana na trône ya Nzambe kotalisa ye oyo ye azali kokumisa ye koeleve grandeur na ye pona oyo azosala pona biso eza tellement ebele yango wana il faut tokumisa ye na tango oyo tokota na kati na présence na ye afin que toyeba na kodémarrer losambo na biso na midi ya lelo to pe na pokwa lelo na bao bazolanda biso sike zoye bango po bamisusu na tango baza na pokwa bamisusu na tango baza na moi na yango wana tozokende na koadore Nzambe po te ye aza malamu bien aimé esika ezwami biso topusana lisusu na se ya makolo na Nzambe to se concentrer na présence ya Nzambe tomimona maintenant toza na présence ya Nzambe tozokende na kobondela kotalisa Nzambe bolamu na ye kotalisa ye oyo ye azali na vie na biso kotalisa ye oyo ye azokosala mpona bomoi na biso bien aimé nango tozokende na kobondela tozokende na koadore Nzambe wana po te aza Nzambe malamu papa. Seigneur na ye lisusu na présence na yo Nzambe mpona koadore yo nkolo kotalisa yo ete yo oza Nzambe kotalisa yo ete yo nde obongi na lokumu Nzambe. Nani aza lokola yo papa, nani asalaka lokola yo Nzambe yawo azali te nkolo. Yango napusani na pembeni na yo nkolo na tango oyo yango topusani libota mobimba Nzambe mpona koadore yo mpona kotalisa yo ete yo oza Nzambe mpona kotalisa ete yo nde obongi na nyonso nkolo. Nzambe kumbama na yo, Nzambe sanzolama na yo, Nzambe netolama na yo papa. Seigneur, sois adoré, Seigneur, sois loué papa. Qui est comme toi Seigneur? Qui est comparable à toi éternel notre Dieu papa? Nzambe azalite nkolo yango nga na eko adore yo yango na eko eleve yo Nzambe oza Nzambe malamu oza Nzambe bolingo papa. Oh Yahweh Nzambe kitino ya bokonzi ekokani na nani papa? Kitino ya bokonzi Nzambe esalama na maboko ya moto te papa. Nzambe yango na eko kumisa yo yango na eko sanzola yo yango na eko eleve grandeur na yo Nzambe oza tellement malamu papa. Yango nga na eko kumisa yo pona nyonso zokosala pona libota nanga yango na eko eleve yo papa. Nzambe kumbama na yo oza Nzambe malamu oza Adonai oza El Shaddai papa. Qui est comme toi? Qui est comparable à toi Seigneur? Il n'y a pas un autre Dieu que toi papa. Tu es Emmanuel. Ozali bandelipe suka ya nyonso papa. Ozali bandelipe suka Nzambe ya bomo na biso nkolo. Yangona na kumisi yo. Yangona eleve grandeur na yo Nzambe. Likolo na nyonso papa. Yawe kumba mana yo. Nzambe soki na adore yo te papa. Na ko adore lisusu nani na bomo inanga. Soki na eleve yo te Nzambe. Na ko eleve lisusu nani na vi na ngai papa. Na libota na ngai Nzambe. Yawe tala bolamu oyo saleli ngai Nzambe. Seigneur, combien bakuzate na ngonga
oyo combien ba komite na ngonga oyo nzambe kasi yo na bolingo na yo kasi yo na mawa na yo nzambe opesinga pema na bomoi obateli libota nanga obateli bana nanga obateli ba projet na biso obateli nyonso oyo eza ya biso nzambe yango nazo kokumisa yo yango nazo ko eleve yo nzambe oza nzambe bolingo oza nzambe malamu papa yawe kumbama yawe sanzolama yawe netolama na yo nkolo obongi na lokumu nzambe nzambe nina salaka lokola yo nzambe nina mimonisaka lokola yo yawe azali te papa azali te nkolo yango na nga nakumisi yo yango na eleve yo nzambe po toza nzambe bolingo papa oh yawe kumbama na yo nzambe oza nyonso mpo na biso papa oza nyonso mpo na ngai nzambe yango nakumisi yo yango na eleve grandeur na yo nzambe oza nzambe malamu papa oza nzambe bolingo papa nzambe bolamu na yo eza na suka te mpo na bomoi na biso papa nzambe soki natali vi na nga soki ti lelo naza en vie seigneur nzambe eza mpo na makasi na ngai te kasi eza mpo na bolamu na yo nzambe yango nazokokumisa yo yango nazokoeleve yo papa kumbama na yo nzambe sanzolama na yo nkolo netolama na yo nzambe oza nzambe malamu oza nzambe bolingo nkolo nakumisi yo nzambe na eleve yo papa po toza nzambe bolingo papa bien-aimé na ntango tozokende kobenga reine na nzambe nzambe aya arenie na kati ya bomoi na biso nzambe aya arenie na prière na biso ya lelo nzambe akende na korenie na kati ya mabota na biso na kati ya misala na biso na kati ya bana na biso na kati ya bavi na biso na kati ya baprojet na biso bien-aimé tokende kobondela reine na nzambe eya tosenga reine na nzambe ekita na bomoi na biso parce que soki nzambe arenie te na kati ya bomoi na biso bien-aimé eza satana nda koluka korenie na kati ya bavi na biso yango na ntango oyo tobelela reine na nzambe eya na kati na vi na biso Seigneur notre Dieu papa nzambe nazokobelela reine na yo nzambe eya reine na yo nzambe ekita na kati ya vi na nga na kati ya bomoi na nga yaka orenye nzambe na corps na âme l'esprit na ngai nzambe yawe nalingi yo orenye nalingi yo nde ozala nzambe nalingi yo nde okonza bomoi na nga nalingi yo nde odirige bapense na ngai Seigneur nzambe esika oyo orenyaka papa ezalaka absence totale ya monde ya ténèbre ezalaka absence totale Seigneur ya satana nkolo nzambe esika yo orenyaka ezalaka nde mosantu ezalaka nde bopeto nkolo nzambe yango nabeleli yo nzambe na ntango oyo nkolo oyo toza kobelela yo papa nzambe yaka na yo renye kita na bamwanje na yo Seigneur orenye na kati ya bomoi na biso renye na kati ya mabota na biso renye na kati ya bana na nga nzambe nalingi okende korenye na kati ya baprojet na nga nalingi okende korenye nzambe na kati ya misala na ngai nzambe yawe yo renye na yo nkolo renye na yo nzambe na mate ya lelo na losambo ya lelo nzambe tolingi yo nde orenye tolingi yo nde ozwa le devant papa biso tozonga nsima comme ce jour là Seigneur Moïse alobi ete soki yo kotambola na biso elongo te papa tokokende te tokoavance te Seigneur tolingi yo nde otambusa biso na losambo ya lelo nzambe tolingi na losambo ya lelo ezala biso te kasi ezala nde yo nzambe nde oza koteya nde oza koloba nde oza kosakola nzambe maloba na yo afin ke bana na yo bazala édifié na pokwa lelo nzambe tala libota na yo epusani pembeni na yo nzambe tozokoluka yo tozokobelela yo nzambe yaka na yo orenye yaka na yo Seigneur orenye papa na journée à lelo nzambe tolingi ozala au rendez-vous tolingi ozala au rendez-vous Seigneur nzambe renye na yo nzambe yawe soki yo renye te papa satana kolukazwa esika nzambe tozana posa na yo nzambe oya korenye reine na yo nzambe eya reine na yo nzambe eya na midi ya lelo nzambe na étude biblique oyo papa nzambe tolingi reine na yo eya Seigneur yaka na yo orenye nzambe na journal lelo na losambo lelo na kati ya mabota na biso nzambe tolingi oya korenye tolingi oya komimonisa papa mimonisa na yo nzambe oza nzambe malamu oza nzambe bolingo papa kitana bamwanje na yo kitana armée céleste na yo nzambe na midi ya lelo nzambe afin que tout mona gloire na yo afin que tout mona loboko na yo nkolo kosala na midi ya lelo oh Yahweh soki tobeleli yo te tokobelela nani mosusu papa soki yo renye te papa nani mosusu akorenye nkolo nzambe toza na posa na yo yo ne mokeli na likolo pe na se yo ndo simbi bomoi na biso yo nozo ko détenir ba secret ya vie na biso nzambe
yango tolingi yonde oya o régner na media lelo papa yonde oyebi biso malamu koleka biso moko nkolo yaka nzambe yonde agir yaka nzambe o sala nzambe na journal lelo yaka o mimonisa papa oh Yahweh nani asalaka lokola yo nani mimonisaka lokola yo nzambe Yahweh azalite papa azalite nkolo azalite Yahweh yango tozokobelela yo nzambe yango tozokobelela yo nzambe kolo yaka na yo sala kolo yaka na yo mimonisa na yo nzambe mimonisa na yo nzambe oza nzambe bolingo oza nzambe malamu papa nzambe yango tobeleli reine na yo nzambe eya papa reine na yo eya nzambe yaka na yo nzambe o régner likola force nyonso ténèbre papa oya diable likola ba force nyonso oyo za maléfique papa likola ba force nyonso ba famille na biso likola ba lien nyonso ba famille na biso nzambe Yahweh tolingi yo régner papa likola ba ndoki nyonso ya quartier oyo papa nzambe tolingi yo nde o régner papa nzambe soki yo régner te nkolo nani mosuta ko régner papa nzambe azalite papa oh Yahweh tobeleli yo nzambe yondo ze kimelo na biso yondo za makasi na biso yondo za nyonso po na biso nzambe yondo zali oyo to se confiaka Seigneur yondo zali refuge na biso papa yondo za appui na biso Seigneur yango tozoko se confier pa na yo nzambe yango tozoko senga na yo nzambe o ya o régner yaka na yo o régner papa na kati ya mabota na biso nzambe obongi na lokumu Yahweh obongi na masanzoli nzambe nzambe ni na salaka lokola yo nzambe ni na mimonisaka lokola yo nzambe Yahweh azalite nkolo telema na yo nzambe sala telema na yo nzambe mimonisa papa afin que tobika mwana yo afin que tomona loboko na yo nzambe kosala na kati na bomoi na biso nkolo na journée ya lelo na losambo na biso lelo nzambe yaka na yo régner papa po tobongwani te yango na tango bien aimé tozokende na kopusana na sena makolo na nzambe kosenga bolimbisi bien aimé moko na moko ebilo lenge nini azoko mene vi na ye moko na moko ebilo lenge nini atambusi vi na ye tozokenda kosenga bolimbisi na masumu nzambe aleka na kolimbisa masumu na biso nzambe aleka na kolimbisa mabe na biso bien aimé Bible lobi na biso ete moto a reconnaître mabe na ye pe andimi kotika yango mawana nzambe ezalaka likolo na ye papa Bible lobi na biso lisusu ete moto nyonso oyo asumuki andimi lisumu na ye andimi koya kodeposer lisumu na ye pa na nzambe nzambe akolimbisa ye pe moto akoloba ete aza na lisumu te aza mokosi bien aimé yo nanga toyebi lolenge tozokotambusa vi na biso toleka na kosenga bolimbisi liboso na nzambe nzambe aleka na kolimbisa mabe na biso nzambe aleka na kolimbisa masumu na biso afin ke totelema liboso na ye afin ke tobenga mabana na ye tobondeli na kombo na Yesu Masia Seigneur notre Dieu papa nzambe naza moto masumu na kokite kotelema liboso na yo na kokite kobenga mwana na yo nzambe Yahweh leka na kolimbisa masumu nanga leka na kolimbisa mabe na ngai nzambe limbisa ngai Seigneur afin que na benga mwana na yo limbisa ngai nzambe afin que na telema liboso na yo nzambe oza nzambe malamu papa oza nzambe bolingo nkolo nzambe Bible lobi na biso ete moto a reconnaître ka mabe na ye pe andimi kotika yango mawa na yo nzambe ezalaka likolo moto wana nkolo ngana reconnaître mabe na ngai papa ngana reconnaître ete na sali mabe ya mingi liboso na yo naza moto na motau naza moto na mafinga naza moto na kochola naza moto na mabe naza moyimi nzambe yango na kiti liboso na yo yango na ye liboso na yo nzambe Yahweh limbisa masumu nanga Yahweh limbisa mabe na ngai papa limbisa mabe na ngai nzambe Yahweh soki olimbisi masumu na ngai tenkolo nani mosto akolimbisa mabe na ngai papa tala mabe na ngai nzambe etelemi liboso na ngai nkolo nzambe nasali yo mabe ya mingi papa nasali yo mabe ya mingi nzambe yango wana na mikitisi liboso na yo yango na mikitisi liboso na yo nzambe oh Yahweh nasopi motema na ngai liboso na yo nzambe nasopi motema na ngai liboso na yo nzambe kotalisa yo masumu na ngai nzambe Yahweh kobalulela ngelongi na yo te nzambe Seigneur
kotourne longi na yo te contre ngai Seigneur. Nzambe nasumuki liboso na yo, nasumuki liboso na yo Nzambe, nasumuki liboso ya peuple na yo nkolo. Nzambe naza moto ya masumu papa, naza digne te Nzambe ya kobenga mwana na yo Nzambe. Yango na reconnaître ete na sali masumu. Bible lobi ete moto ya koloba ete aza na masumu te, aza mokosi, aza moto ya lokuta. Seigneur, ngai na reconnaître ke naza moto ya masumu papa, naza moto ya masumu Yawe. Limbisa ngai nkolo, limbisa mabe na ngai, limbisa bandeko na ngai Nzambe. O nyonso bazokolanda na tango oyo Nzambe, leka na kolimbisa masumu na biso, limbisa masumu ya bana na ngai, limbisa masumu na biso nkolo, afin ke tobenga mabana na yo, afin ke totelema liboso na yo Nzambe. Oh Yawe, Yawe, yo nozana makoki ya kolimbisa masumu na ngai Nzambe. Nzambe masumu na ngai telemi liboso na ngai papa. Nzambe yango na eko sopa liboso na yo Nzambe. Nazana posa na yo Nzambe na vi na nga, nazana posa na yo na vi na ngai Nzambe. Oleka na kolimbisa, oleka na kolimbisa mabe na ngai Nzambe, leka na kolimbisa masumu na ngai nkolo. Obongwani te Nzambe, obongwani te Nzambe. Oh Yawe, yo nde nkolo na bomoi Nzambe, yo nde nkolo na bomoi Nzambe na vi na ngai Yawe. Limbisa, limbisa masumu na biso Nzambe, limbisa mabe na biso Yawe. Oh nkolo Nzambe, Nzambe, Nzambe masumu etelemi mingi liboso na biso papa. Yango tomikitisi liboso na yo Nzambe. Yawe yo yebi biso malamu koleka. Yo tala katina kati ya bantrai ya moto nkolo. Nzambe, yango na tango yo leka na kolimbisa masumu na ngai Nzambe. Oyebi nga malamu koleka ngai moko nkolo. Nzambe yo yebi, limbisa ba pensée na ngai, limbisa corps na ngai Nzambe, limbisa esprit na ngai papa, monoko na ngai Nzambe. Tango mususu malobo ebimaki na monoko na ngai, ebetisaki batu mabaku sanke nga moko na yeba Nzambe, leka na kolimbisa ngai nkolo. Tango mususu matoi na ngai Nzambe, eyokaki makambo epesi kombo na lokumu te Nzambe, leka na kolimbisa. Tango mususu miso na ngai Nzambe, emonaki makambo esengelaki komona te nkolo. Nzambe na sengi olimbisa ngai, makolo na ngai Nzambe, tango mususu ekotaki na bisika oyo esengelaki te Nzambe, oyo epesaki kombo na lokumu te nkolo. Nzambe yango na sengi na yo, olimbisa ngai, olimbisa mabe na nga, limbisa masumu na ngai Nzambe. Naza moto masumu, naza moto masumu papa. Yawe leka na kolimbisa ngai, leka na kolimbisa mabe na ngai Nzambe, po ete yo bongwani te Nzambe. Bien-aimé na tango tozokende kobelela makila na Yesu Masia. La Bible lobi na biso ete sans l'effusion du sang, il n'est pas agréable que masumu na biso elimbisama. Bien-aimé, tika ete to bele la makila na Yesu Masia et ya ko purifier bomo na biso et sanctifier bomo na biso. Vi na biso de la sanctifier. Bomo na biso de la sanctifier. Bana na biso de la sanctifier. Ndako na biso de la sanctifier. To bondeli na kombo na Yesu Masia. Oh Yahweh, nazoko bele la makila na yo, makila na elonga, makila na talo, makila oyo sopana ki na ngomba Golgota, pona masumu na biso, makila oyo sopana ki na ngomba Golgota, afin que lelo bito to benga mabana na Nzambe, afin que biso to za bonsomi. Nzambe nazoko belela makila na yo eya et purifier bomo inanga et purifier corps nanga et purifier âme nanga et purifier esprit nanga Nzambe. Makila na yo peto la bomo inanga, makila na yo Nzambe peto la ndako nanga, makila na yo Nzambe peto la bana nanga, makila na yo Nzambe kene ko peto la mwasi nanga, makila na yo Nzambe kene ko peto la libota na yo mobimba Nzambe, makila na yo nkolo ekene ko peto la bandeko nyonso bazoko landa libondeli oyo papa Nzambe. Makila na yo ekene ko peto la papa bao nyonso bazana bopito esika nyonso ezwami bango nkolo Nzambe leka na kopetola, leka na kopetola biso nkolo na beleli makila na yo esantu. Oh Yahweh, Yahweh, sopa makila na yo, sopa makila na yo, makila na yo Nzambe na sopi yango liboso ya porte ndako na ngai nkolo Seigneur, afin que même si mabe moko eye papa ekota na ndako na ngai te nkolo Nzambe. Ce jour-là Père, la Égypte, papa, tant fléau de la mort et koleka, tu as dit aux enfants d'Israël, ete baleka na kocha makila
na porte ya ndako na bango afin que tango fléau wana ekoya tango kokuta makila afin que malheur ekota te na kati ya ndako ya bana Israel papa nzambe yango na tango oyo ngai mpe nazokosopa makila na vie na nga na vie ya bana na nga na foyer na nga na ndako na nga na misala na nga na baprojet na ngai de façon que en tango nyonso oyo mabe ekoki kolinga koya ekmona ngai te ekutana na makila na Yesu Masiya ekutana na makila na Yesu Masiya oh Yahweh nabeleli makila na yo nabeleli makila na yo makila na elonga makila na talo makila na talo makila na Yesu Masiya makila na Yesu Masiya nazokobelela yango na tango oyo ekende ko sanctifier bana na yo nzambe makila na yo Yesu Masiya ekende ko sanctifier bandeko nyonso baza na bopito oyo baza na baprison oyo bakangami na baprison diabolique papa oyo bakangami na baprison nyonso ya mai oyo ya bazamba makila na Yesu Masiya ekende ko bimisa bango esika ezwami bango makila na Yesu Masiya ekende ko sanctifier bango ekende ko protéger bango de façon que mabe moko te komela bango na kombo na Yesu Masiya par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth oh Yahweh na beleli makila na yo nzambe makila na yo nzambe peto la biso makila na yo nzambe suko la biso papa Bible lobi na biso ete ata masumu na yo eza mwindo lokola cramoisi kasi makila na Yesu Masiya e peto la kayango e ko peto la yango pe ko kuma plus blanc que la neige oh Seigneur Yahweh, sopa makila na yo nzambe, epeto la biso, makila na yo nzambe, ekena ko sukola bomoi na biso, makila na yo nzambe, esukola misala na biso nzambe, esika o bato misala mabe, bazokende ko timola mabulu, bazokende ko linga ko bebisa misala na biso, nzambe, ngai pe na ye, nazoko sopa makila na Yesu Masiya nazoko sopa makila na Yesu Masiya afin que nzela na ngai ezala petwa afin que nzela na ngai ezala petwa na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya ba acte nyonso nzambe oye baneko condamner biso oye baneki nzambe kolika kosala biso mabe nzambe nazoko sopela yango makila na Yesu Masiya nazoko sopela yango makila na Yesu Masiya esika so bazoko sala ba réunion na bango ya butu pona kosala biso mabe nzambe na yeko sopa makila na Yesu Masiya ebebisa misala na bango nyonso mabe ebebisa ba plan nyonso ya mabe ya diable par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth bien-aimé na tango yo tozokende kobelela molimo na nzambe eya yango nde kamba bomoi na biso yango nde kamba biso na losambo oyo ya midi ya lelo bien-aimé belela molimo na nzambe tambwisa biso bien-aimé tobondeli na kombo na Yesu Masiya Seigneur notre Dieu papa nzambe nazoko belela molimo na yo mosantu molimo na nguya molimo na moto molimo otango kotaka na bomo ya moto échangeaka elobeli ya moto échangeaka regard ya moto échangeaka même démarche ya moto nazoko belela molimo mosantu molimo na moto molimo na nguya ekitakati nanga molimo na nzambe yango nde kamba biso na journée ya lelo na nyonso tokosala na mate ya lelo molimo na nzambe yango nde tambwisa biso bien-aimé tobeleli molimo na nzambe kita molimo na nzambe nazoko belela Saint-Esprit eya ekamba biso na journal lelo nzambe oh Yahweh kolosala na yo kolomimonisa na yo nzambe sopa molimo no mosantu nzambe sopa molimo na yo kitisa nguya na yo nzambe na midi ya lelo nzambe toza na posa tomona nguya na yo kosala nzambe ezala ngai te nde moto nazokoteya Yahweh kasi ezala molimo no mosantu nzambe yango nde ekoti kati na nga mpe eza kobimisa maloba mpona koedifie libota na yo nzambe tala bana na yo batelemi tala libota na yo nzambe etelemi baza kozela yo nzambe oloba baza kozela yo sala nzambe tinda molimo na yo mosantu molimo no mosantu nzambe ya yango nde ekamba biso papa yango nde ekamba biso na journal lelo nzambe oza nzambe malamu oza nzambe bolingo papa yawe yango nabeleli molimo no mosantu nabeleli molimo na yo nzambe yango nde ekamba biso yango nde etambwisa biso nkolo po ete yo obongwani te po ete obongwanaka te nzambe obongi na lokumu nzambe obongi na masanzoli nkolo nzambe nini asalaka lokola yo nani amimonisaka lokola yo nzambe yawe azali te papa yango tokumisi yo yango tosanzoli yo nzambe po ete obongwani te yawe na kombo na Yesu Masiya tobondeli boye. Seigneur, merci pour le moment kitoko oyo pesi biso nkolo natiki moment oyo to partager liloba na yo nzambe na maboko na yo
Kolo zalana biso elongo, kolo tambwisa biso, nzambe lobela biso Seigneur, tia maloba oyo esengeli na kati ya monoko na ngai papa, afin que tango na koloba, ezala ngai te nkolo, kasi ezala nde yo, nde oza inspirer maloba na okati na ngai, de façon que libota na yo, ezala édifié. Seigneur, na ebi ete na moment oyo nkolo, o disposer motema moko nkolo, afin que eyeba na ko yoka liloba na yo, afin que ezala édifié papa. Na midi ya lelo nkolo. Seigneur, sala ete ngai na disparaître et que yonde ozwa esika nanga de façon que oyeba na kolendisa libota na yo na midi ya lelo. Na kombo na Yesu Masiya o aza mokonzi pe mobikisi na biso nde tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Bien-aimé, na midi ya lelo tokoyeba na ko partager liloba na Nzambe thème na biso tomeki kozwa na nzela molimo mosantu na midi ya lelo ezali la reconnaissance en Dieu. Reconnaissance epai na Nzambe. Thème na biso ya lelo ezali la reconnaissance en Dieu. Sans plus tarder, tokokende kotanga maloba na Nzambe na mokanda na Psaume 139 13 à 14. Tokotanga na mokanda na Psaume 139 13 à 14. Totangi na kombo na Yesu Masiya. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme les reconnaît bien. Na bandeli lisusu pour une bonne lecture. Na Psaume 139, 13 à 14. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme les reconnaît bien. Bien-aimé, Bible ezoko talisa biso awa lolenge nini David azalaki reconnaissant epai na Nzambe na oyo nyonso Nzambe azalaki kosalela ye. Soki tomeki kotala mo oyo reconnaissance na dictionnaire ezoko talisa biso ete mot reconnaissance par définition dans le dictionnaire et biso est un acte par lequel on reconnaît qu'on a reçu quelque chose. Reconnaissance côté monsieur de lobina biso est une action de reconnaître. Côté monsieur biso ezali se souvenir d'un bienfait reçu. Ko kanisa bola mumoko oyo ozwi to o recevoir soki toko lobango na lokota ya li français et loko moko yo recevoir d'une personne, d'un ami, d'un frère de la part de Dieu. Action ya ko reconnaître bolamu na Nzambe. Action ya ko reconnaître bolamu moko basaleli yo oyo moto asaleli yo oyo moto asali na vie na yo. Yango babengi reconnaissance. Vina biso lelo awa ndenge Bible lobi na biso, je te louerai de ce que je suis une créature si merveilleuse. David azoloba ete nakotatola Nzambe nakokumisa Nzambe pona lolenga salinga naza moto moko ya malamu, asalinga créature moko merveilleuse. Tala lolenge oyo Nzambe asali yo bien-aimé. Tala kino lelo banda yo botami, ti okomi na âge oyo zanango. Combien de fois Dieu t'a protégé? Combien de fois Nzambe a épargné yo na mabe? Tala boni oyo botama na bango le même jour na hôpital, na maternité. Est-ce que lelo baza en vie? Et belé bien-aimé na tango yo baza en vie te. Et belé bien-aimé na tango yo bazo kotika biso mingi baza tamso na hôpital na tango yo na minute yo na ngai tozo kotanga liloba na Nzambe mingi bazo kokufa. Mingi basali ba accident, mingi bazo kutana ba problème ndenge na ndenge. Mais pourquoi Dieu n'a pas voulu que ezala peka na yo na ngai na tango oyo?
Pourquoi Nzambe alingi te zalaka na yo? Pourquoi Nzambe alingi te zalaka ya bana na yo? Pourquoi? Yango la Bible ezoloba na biso ete tozalaka reconnaissant tango nyonso epai na Nzambe. Bien aimé, tango tolalaka nayebi te soki mutu nini ayebi esika nini yakendaka tango azwaka pongi. Mais tosudukaka na tongo bo nalamuki. Oh, nalamuki nde nazalaki wapi? Nakendaki wapi? C'est Dieu qui connaît là où tokendaka. Na yango tango lamuki na tongo bien aimé, mitikaka toujours na maboko na Nzambe. Mitikaka toujours na maboko na Nzambe. Ezana eloko moko te ya malamu oyo Nzambe apesa biso tokoki kozaka nango reconnaissant à tout moment oyo ezali vie oyo Nzambe apesi biso. Soki eza vie oyo Nzambe apesi biso te bien aimé. Regarde la vie que Dieu t'a donnée. Le souffle que tu as. Il suffit que Nzambe aloba na seconde oyo ke na longoli souffle na ngai bien aimé. C'est fini, tu es nul. Nous devons être reconnaissants en Dieu. Na nyonso oyo azosala pona biso bien aimé. Tala côté to outil. Moule outil kosila. Est-ce que ça li bilan ya vie na yo? Est-ce que ça li bilan ya makambo nyonso oyo ndenge yo tambusa vie na yo? Yo koti na mbula oyo ya sika bien aimé. Tozala reconnaissant epai na Nzambe pona nyonso oyo azosala pona biso. Tala uta tozalaki na mabuma ba mama na biso kino lelo kino bambula oyo tokomi nango. Soki ezalaki na mawa na Nzambe te, nde tam sutu yo nanga toza envie te. Nde tam susu lelo na temi liboso na bino te. Nde tam susu nazo kotanga Bible oyo te. Nayebi te vi nanga soki elinga kozala wapi. Mais kasi na mawa na Nzambe, na bolamu na Nzambe, il est tellement merveilleux yangwana azosala que titango oyo nazala en vie. Ce qui totali même na mokanda na Luc 17, ce que tangi kuna kobana na 15 au kititi na ba 17 na 18. Nous avons une histoire ya badi le pré. O Yesu abikisaki. Tango Yesu abikisi bango basi oyo badi le pré bake babiki mais kasi moko na bango la femme samaritaine afandi alobi non na bolamu oyo basaleli biso na pasi oyo nga nazalaki nango na maladi oyo nga nazalaki nango soki ezalaki moto wana te soki ezalaki Yesu Masiya te ndenga nakoki kozala boye te. Cette femme a été reconnaissante envers Dieu pe azongaki epai na Yesu Masiya kotalisa ye bolamu na ye kotalisa ye oyo ye asili kosala pona vie na ye azalaki reconnaissante epai na Yesu Masiya pe Yesu Masiya atuni na bato wana nyonso 10 kaka moko nde azongi ba misusu wana baza wapi. Toyebaka kozala reconnaissant epai na Nzambe parce que tango toza reconnaissant epai na Nzambe reconnaissance wana ekokena ko décourager ba force nyonso oyo ezali négatif ya diable na kati ya vie na biso. Tango oza reconnaissant epai na Nzambe ozokende ko décourager diable. Parce que Bible lobi na biso même si o monite na tongo mais zala ne likia ete na midi okomona. Même si na midi o monite na pourquoi okomona zala toujours reconnaissant. Demeurer toujours na Nzambe wana pour komona Nzambe wana akosala. Yango zomo nezokende kopesa spasi na kaya satana. Mais comment mutu oyo azomona eloko te, azui eloko te. Azui même pas ya kolia, azui même pas ya komela, azui même pas eloko ya kolatisa même bana na ye. Mais akangami kaka toujours na Nzambe pourquoi? C'est comme le cas de Job. Si vous avez na Job, na Job 1er 21, okititi na ba 22 kuna, romona le lengeni ni Job akangamaki na Nzambe, quel que soit les problèmes qui lui étaient arrivés, quel que soit bamakambo nyonso ekomelaki bomoi na ye, mais Job atikalaki toujours ferme na Nzambe na ye. Moi sine kuta zotinda ya bita la finga kaka Nzambe ngo de façon kokufa no ka mbala moko kende. Mais Job azalaki toujours ferme na maloba na ye, azalaki toujours reconnaissant epai na Nzambe.
ayebaki ke nzambe wana oyo apesa ye bomoi, nzambe wana oyo ayebi bapa ya vi na ye na kati na mokili oyo, nzambe wana oyo apona ye avant même kutu ye abotama, nzambe abengaka ye deja, ayebaki deja ke oyo azali ya ngai, nzambe azwaki deja atiaki ye à part. Job azalaki toujours reconnaissant epai na nzambe. Yango wana bien aimé, biso pe tozala reconnaissant. Nayebi te bolamu nini nzambe asaleli yo, bien aimé. Na ne oyo euti kosila, na ne oyo tobandi. Soki nano moni bolamu na nzambe te, kanisa ta pema oyo nzambe azopesa yo. Kanisa ta sante ya malamu oyo ezosalaka na miniti oyo ovandi ozokoyoka liloba na nzambe. Ebele na tango bazoluka bayoka liloba me bazozwa opportunité wana te. Mais yo nzambe apesi opportunité ya koyoka liloba na ye na tango oyo. Kanisa ne fils que ça. Vous allez reconnaissant et pas en Nzambe. Et je sais que ça va changer beaucoup de choses dans ta vie. Et que changer makambo ebele na bomo ina yo. Ce qui totali na mokana na Proverbe 18, je crois na 10e verset, Bible zolo bana biso kombo na Nzambe ezali lokola tour moko ya monene. Pe tokoki kotanga yango na Proverbe 18, 10, Bible lobi na biso, le nom de l'Éternel est une tour forte. Le juste s'y réfugie et se trouve en sûreté. Bien-aimé, Bible dit kombo na Nzambe ezali kombo moko, ezali tour moko ya monene. Ezali tour moko ya makasi. Pe ba juste bazwaka refuge na bango epai na Nzambe. Puis ba trouvaka sûreté na bango kuna epai na Nzambe. Kozala juste liboso na Nzambe, ezopesa yo assurance que malheur moko te kokomela yo. Parce que tu reconnais que Nzambe aza makasi. Parce que ozo reconnaître ete Nzambe aza nyonso pona yo. Ozo reconnaître ete Nzambe yende mutu azosala ke vi na yo ezala oyo eza lelo. Ozo reconnaître ete Nzambe ne mutu azokobatela yo. Nzambe nazo kobatela bana na yo. Tala bana babimba ke classe. Combien bana boni babima bazonga te na bandako. Mais ayo bana babimi na kimia bazongi pe na kimia. Bien aimé, koko za la reconnaissante epai na Nzambe wana. Nous allons reconnaissant epai na Nzambe pona nyonso azokosala pona vi na biso. Soki Nzambe te nde vi na lelo bien aimé za wapi. Soki Nzambe intervena kati na problème oyo za nango, to na problème oyo kutana ki nango. Na yebi soki nazolo banana na tango oyo, mais molimo na Nzambe yebi problème ni oyo za la ki nango. Mais tala likamwana ndenge leka ki bien aimé. Est-ce que ozwa ki temps ya kozala reconnaissant epai na Nzambe? Est-ce que ozwa ki temps ya koyebisa Nzambe ne fils que merci? Bien aimé, bolamu na Nzambe eza tellement ebele na vie na biso. Soki tolobi to bana kotanga ngo to kosilisa même kokoma makasa même mokile kosila pona bolamu o Nzambe azosala pona biso. Soki Nzambe ba fungula yo misu omona bitumba boni o ya bundelaka yo tango nyonso. Bien aimé, tu vas nous demeurer toujours kaka na mabolongo Nzambe. Tu vas nous demeurer toujours na présence ya Nzambe. Parce que o azosala pona biso eza tellement ebele. Yango mona ramisuso mona lali kaka boloti ndoto likamoko belinga ko ya Nzambe azo alekisi yango. C'est un combat. O Nzambe azo lutter, o azo ko gagner po apesa yo elonga na tongo po yo lamuka. Po ngana yo to lamuka na tongo. Nous allons attacher na Nzambe wana bien aimé. To kangama na Nzambe. To kangama na Nzambe yenda za nyonso po na biso. Yende aza makasi na biso. Yende aza refuge na biso. Et pas na Nzambe nde solution makambo na biso nyonso nde tokozwa. Et pas na Nzambe nde tokokutana na bolamu na biso. Yango wana bien aimé, tous la reconnaissez pas na Nzambe. Tokozala reconnaissant ne pas na Nzambe na lolenge nini na kati ya losambo na yo na ngai o toza kosala. Na kati ya ba louange, na kati ya adoration, bien aimé.
Na kati ya adoration eza balolenge oyo ya kokumisa Nzambe, ya kozala reconnaissant epai na Nzambe na nyonso oyo azokosala mpona biso. Eza pe na lolenge mosusu pe oyo mutu akoki kosala mpona kotalisa reconnaissance na ye epai na Nzambe na comportement même na yo, attitude na yo, lolenge na yo akozala na bato. Est-ce que ezoko refléter vraiment que oza mwana na Nzambe? Est-ce que ezoko pesa lokumu epai na Nzambe? Yondo yebi lolenge ni ozoko mene vi na yo bien aimé. Soki eza lolenge wana te, soki ezali kozoko tamusa vino malamu, gloire à Dieu. Mais soki ozoko tamusa vino malamu te bien aimé, yeba na kosala rétrospective ya vi na yo. Otala esika nini oyo mabe ezalaki, esika nini faille ezalaki, ozonga lisusu epai na Nzambe, oyebisa Nzambe ete papa natambulaki mabe, natambulaki ngai moko. Yango na reconnaître ete libanda na yo eza kufa. Yango na reconnaître ete sans yo vi na ngai eza nul. Yango na ye lisusu epai na yo de façon que yo ndo tambusa bomoi na ngai. Ce jour-là Moïse ayebisi Nzambe soki yo boye kotambola na biso tokokende te. Cela veut dire Moïse avait reconnu que sans Dieu Israël est nul. Donc soki Nzambe atamboli na bango te, donc bakoki kokufa na bango na nzela, bakosila bango nyonso. Ils avaient compris ça. Moïse avait compris ça. Il faut que Nzambe nazala liboso na bango. Il faut que Nzambe natamusa bango parce que tango yaza liboso, eza assurance ya vie na bango. Yango zo mona makambo ebele lelo tozo sala, ezoko réussir te parce que tozo tia Nzambe na sima. Tozo reconnaître te que Nzambe nde il faut azala liboso na biso, ya ba projet na biso, ya vie na biso, même ya vie spirituelle na biso, ya makambo nyonso tozo kosala na ba projet na biso, il faut Nzambe nazala liboso de façon que makambo na biso eyeba na ko réussir. Yango wana bien aimé, tozala vraiment reconnaissant epai na Nzambe de façon que keba ko bika mwana ye. Tango toza reconnaissant epai na Nzambe ekofungulela biso ba porte ebele ya vie na biso. Tango toza reconnaissant epai na Nzambe makambo ebele oyo ekangamaki na vie na biso ekoyeba na kofungwama. Tango toza reconnaissant epai na Nzambe ekochanger même attitude intérieure na biso. Ya ba vie na biso en général. Mais tango mutu aza reconnaissant epai na Nzambe ekotondisa motema ne même na kimia. Ton cœur sera rempli de paix. Parce que aujourd'hui décision ya kokima epai na Nzambe. Pe tango yo kimi epai na Nzambe, o reconnaître ete Nzambe naza ekimelo na yo. Okozwa vie moko oyo ya malamu, vie moko oyo ya épanouissement parce que tu es reconnaissant envers ce Dieu là bien-aimé. Totala bomoi na biso. Totala oyo nyonso Nzambe asali mpona biso. Tala bana tolamukaki na tongo tina tango oyo bien-aimé. Misusu bazwi na ntango mosusu ata mai ya komela oyo te. Misusu bazwi na ntango mosusu ata lipa oyo ya kolia te. Misusu bazuita makasi oyo te ya kotelema na bambetu na bango. Mais yo na ngai Nzambe apesi biso makasi. Nzambe atelemisi biso bien aimé. Kanisa bolamu na Nzambe. Kobosa na bolamu na Nzambe te na vie na yo. Kobosa na bolamu na Nzambe te na bomoi na yo bien aimé. Kanisa o nini Nzambe azosala pona yo. Kanisa nini Nzambe azokosala na vie na yo na mosala. Eza na misusu batieli bango même ba poison na misala. Mais Nzambe épargné bango. Eza na ba misusu ba bongteli bango même ba accident na tango oyo. Mais Nzambe azoko épargné bango. Eza na mabala misusu elingo panzana na tango oyo. Mais Nzambe est-il que yo za reconnaissant epai na ye. Nzambe ya tie kimia. Kanisa bien aimé, to kanisa yo na ngai to kanisa. O nini Nzambe azoko sala pona biso. Esika nini to uti na Nzambe pour que tozala o tozalelo.
Nzambe asengi biso makambo ebele te. Donner la vie. Alobi tozala kaka reconnaissant epai na ye mpe ya kosala ya minene mpo na biso. Na yango na ntango bien aimé tozopusana lisusu liboso na Nzambe kozala reconnaissant epai na Nzambe bien aimé. Kanisa nini oyo Nzambe asali mpo na yo bien aimé. Kanisa bolamu na ye mpo na yo bien aimé. Sopa motema na yo liboso na Nzambe wana. Kanisa oyo nini asali mpo na vie na yo. Na ne uti kosila. Na ne oyo tobandi bien aimé. Même si au moni na noté bien aimé, moi je te dis, crois en ces dieux-là. Aie la foi en ces dieux. Et tu verras, les choses vont changer dans ta vie. Makambo ko bongo na bomo ina yo bien aimé. Zala reconnaissant na Nzambe wana. Okomona Nzambe akosalela yo ya minene. Okomona Nzambe ako transformer vie na yo. Okomona lolenge nini Nzambe ako changer bomo ina yo. Lolenge nini Nzambe ako changer histoire ya vie na yo. Okomona ndenge nini Nzambe ako changer même kombo na yo bien aimé. Comme il avait changé le nom de Jacob, il a appelé Israël. Bien aimé, ce que l'ingi vie na yo est changé. Ce que l'ingi makambo bon wana na vie na yo. Ce que l'ingi makambo ekende liboso na bomo na yo bien aimé. Zala reconnaissant epai na Nzambe. Kanisa bolamu na Nzambe. Kanisa ne fils que souffle de vie o Nzambe azoko pesa yo bien aimé. Na midi ya lelo, yango na zoko senga na yo ndeko na ngai. Pusana liboso na Nzambe. To pusana liboso na Nzambe. To pusana liboso na Nzambe. To zala reconnaissant epai na Nzambe. Pona bolamu na ye. Pona o nyonso azoko sala pona bomo na biso bien aimé. To kene ko bondela. Toyebisa Nzambe Yahweh naza reconnaissant na souffle de vie oyo pesinga na bomo ya kitoko oyo pesinga lolenge tote kotanga na Biblia ete bomo ina biso ezali si merveilleux vie oyo Nzambe apesi biso eza tellement malamu ebele yango na bolamu âme na ngai et reconnaître yango ete oyo Nzambe asala nga ndenge ngai nazali moto ezali malamu mingi koleka tozala reconnaissant epai na Nzambe bien aimé tokende kobondela na kombo na Yesu Masiya. Oh Yahweh Yahweh topusani liboso na yo Nzambe. Yahweh naza reconnaissant epai na yo pona bolamu na yo Nzambe pona nyonso oyo ezali kosala pona vie na ngai papa pona bana na ngai pona libota na ngai pona foyer na ngai Nzambe pona misala na biso Yahweh naza reconnaissant epai na yo naza reconnaissant epai na yo Nzambe oza Nzambe yo nde likia motema na ngai yo nde likia vie na ngai papa Nzambe yo nde oza appui na ngai kolo Nzambe soki nazokobika lelo boye papa eza pona yo eza pona bolamu na yo Nzambe Yahweh oza tellement merveilleux Seigneur yango nozalaka toujours sima maloba na yo papa pona kokobisa nyonso yo laka pona yo pona bana na yo Nzambe Yahweh oza Nzambe malamu kolo obongwani te papa obongwani te Yahweh nani akokani na yo nani asalaka lokola yo Nzambe Yahweh azali te Seigneur combien Yahweh baza na hôpital combien Seigneur Yahweh bazoko kufa combien bazoko sala ba accident na tango oyo nkolo kasi yo bombi biso yo bateli ngai Nzambe Yahweh yango na kumisi yo yango na sanzoli yo yango na za reconnaissant epai na yo Nzambe Yahweh kumbama na yo Yahweh sanzolama na yo nkolo netolama na yo Nzambe oza Nzambe bolingo nkolo obongwani te papa obongwani te Yahweh oh nkolo salela biso bikamwa Nzambe. Bien-aimé, dans Psaume 91, Bible biso, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Bien-aimé, tokende komitika na maboko na Nzambe. Nzambe na bomba biso, Nzambe na batela biso. Nzambe nde azala appui na vie na biso. Nzambe nde akende ko protéger bana na biso. Nzambe protéger mabota na biso. Nzambe protéger misala na biso de façon que malheur mon côté et comme la biso. To bonde la kombo na Yesu. Oh Yahweh, maloba ne lobi ete moto nyonso a te reposer ka Seigneur sous l'abri du Très-Haut, repose à l'ombre du Tout-Puissant. Nzambe yo nous ali le Tout-Puissant. Yo nous ali nyonso pa na biso papa. Yango te reconnaître ete Nzambe yo nous a makasi na biso yango toye ko bomba mepai na yo yango na yena libota na ngai mobimba Nzambe pa na yo yango na ye Nzambe na misala na nga na ba projet na nga na ba pensée na nga corps na nga esprit na nga âme na nga Nzambe Yahweh bomba mepai na yo po ete yo lobi ete moto yo simbi na loboko no Nzambe ya mobali moto moko ta ko botola ye Nzambe moto moko ta ko botola yo yango Nzambe Yahweh yango to mitiki na maboko na yo yango to mikadi pa na yo Nzambe yo ndezala ikimelo na biso
biso, yondo zala mobateli na biso. Oh Yahweh, te reconnaître ete yondo za nzambe, te reconnaître ete yondo za nyoso po na biso, yondo dirijaka nzambe epe na biso nzambe na kata bitumba, lolengo dirijaki epe ya Josué na kata bitumba, po pesa ki elonga na ba oya yo nzambe. Yahweh, oya kimisa ba Philistin nzambe, yondo za nzambe makasi papa, yondo za nzambe malamu kolo, nzambe na reconnaître ete yondo za nyoso po na ngai kolo, nzambe soki na simple souffle ya narina yo papa, nzambe okabola mai na biteni mibale afin ke bana na yo bakatisa papa. Nzambe obeta armée ya Pharaon kolo afin que kombo na yo nzambe ezwa lokumu. Yahweh yango naza reconnaître pa na yo nzambe. Nzambe sala ya kokambo changer makambo na vie nanga, makambo ebongwana na bomoi nanga, makambo ebongwana na bomoi ya ndeko na ngai papa, makambo ebongwana nzambe na vie ya ndeko na ngai mwasi, na vie ya ndeko na ngai mobali. Nzambe makambo ebongwana, nzambe kende kokanisa bao nyonso papa bazana ba hôpitaux o bazoko souffrir, nzambe ebele bazangi ata difa oyo basomba ta aspirine papa. Nzambe yo nous le médecin par excellence papa, yango nazoko bele na yo nzambe na tango oyo. Seigneur, lève-toi et manifeste-toi papa. Nzambe telema na yo ya osala, telema na yo nzambe ke opérer miracle na bomo ya bandeko na ngai kolo, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, tikete makambo bongwana, makambo changer na vie na biso, makambo changer na bomo na biso nzambe, makambo bongwana papa. Nzambe te reconnaître de yondo za nyoso, yondo za li tour oya makasi. Nzambe nzoka kombo na yo nzambe, ezali kombo ya makasi. Oye kimisaka satana, oye lengisaka bademo, oye bebisaka misala satana papa. Yango toye pa na yo nzambe. Oh Yahweh, salela biso bikambo, salela biso ya minene nzambe, salela biso ya minene papa. Makambo changer na vie na biso, makambo bongwana na bomo na biso papa. Yahweh, makambo tikala susu kaka ndenge ezalaki te na 2018 papa. Nzambe 2019 oyo papa, tolingi makambo changer, tolingi histoire ya vie na biso changer, tolingi makambo bongwana na ba foyer na biso. Oh nyonso satana chaki na kata mabota na biso pour empêcher avancement na biso, que ça soit sur le plan spirituel, que ça soit sur le plan physique, que ça soit sur le plan financier. Père, tolingete makambwana ebongwana, makambwana esila par le nom de Jésus, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe sembola lobo kono yanguya papa, afin que bana na yo nzambe babika bikamwa na yo, sembola lobo kono yo nzambe afin que tout monde a gloire na yo kolo. Nzambe soki yo salite papa, nani mosu akosala, soki yo mimoni tite nzambe, nani mosu akomimoni sa papa. Nzambe bongola bomo ina biso, vie na biso changer, makambo changer papa, makambo changer na bomo ina biso papa. Talaba nguna batelemi papa, talaba nguna batelemi bazokolo ba wapi nzambe na bango, bazokolo ba wapi nzambe na bango papa. Oh Yahweh, bomba biso, bomba bana na biso papa, bomba biso nzambe, bomba biso Yahweh, afin que ma flèche na bango papa esimba biso te. Bible lobi na biso, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni les contingents qui frappent en plein midi, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas éteint. Atteint. Oh Yahweh, Yahweh, quel que soit nombre na bango oyo bazali banguna na biso, bakosimba biso te, bakomona biso te, bakomona biso te, ba flèche na bango ezala na butu, ezala na moi, ekosimba biso te Yesu, ekosimba biso te, parce que biso bomo na biso e bomo mikati na Yesu, pe bomo ya Yesu e bomo mikati na Nzambe. Moto moko na kosimba bomo na biso, quel que soit ba projet na bango, ekosimba biso te. Ekosimba bana na biso te, ekosimba misala na biso te, ekosimba bomo na biso te, parce que to bomba mi kati na Yesu Masia, parce que to bomba mi na kati na bonzambe. Yahweh, Yahweh, yango toza reconnaissant epa na yo, yondo za nyonso pona biso, yondo za nyonso pona mabota na biso, yondo za nyonso pona bomo na biso bien aimé. Oh Yahweh, Yahweh, telemana yo nzambo sala, telemana yo nzambo mimoni sa papa. Oh Yahweh, telemana yo, lève-toi Père, lève-toi Seigneur et agis, manifeste-toi Père, manifeste-toi éternel notre Dieu. Oh Yahweh, qui est comme toi Seigneur, Père. Regarde mes ennemis, Seigneur, ils sont mis debout. Ils se sont mis debout, Seigneur. Ne restez pas en silence, Seigneur. Ne restez pas en silence, Père. Lève-toi, lève-toi, lève-toi pour nous secourir, Seigneur notre Dieu. Lève-toi, Nzambo, secourir, Bomo Inabiso. Que ne ko secourir, Nzambe. Bomo Yabande Kunanga, Papa.
secourir bandeko na ngai nzambe oyo bazokosouffrir nzambe esika nyonso ezwami bango ndeko na ngai ozokolanda ngai tika ete miracle ekende kosopere na bomoi na yo papa esika oyo baporte ezalaki ya kokangama efungwama par le nom de Jésus, par le nom de Jésus, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Baporte oyo Satan afungulaki ya mabe na foyer na yo mpona kotia turbulence na kati ya bomoi na yo mpona kotia turbulence na kati ya libota na yo olingi omema foyer na yo na séparation nazokende kokanga yango par le nom de Jésus. Par le nom puissant de Jésus, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oyo maladie, oyo uti na monde à ténèbres, et uti na bazamba, et uti na bamai, emprisonnement nyoso satanique, oyo nyoso ya mabe, nazoko kwa isango, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, tika été kwa isama, par le nom de Jésus. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, kolosala na yo, kolomimonisa na yo nzambe, oza nzambe malamu. Par le nom de Jésus, makambo bongwana, makambo changer na vie na yo, makambo changer na vie na ngama, makambo changer na vie ya bana na yo, oyo nyonso diable alingi kolona na kati ya bana na yo bana bakomi bempoli bana bazobanga su baparente bana bazobanga lisusu batu te nazokende kobrise minimo na nyonso mabe oyo nyonso ya mabe ya diable balie nyonso ya bafamille ekatana soki na famille no baloba ete yo okobota te bien aimé nazoyebisa yo ete okobota na kombo na Yesu Masiya soki nzambe na simple souffle narine na ye apesa bomo ina armée céleste mobimba pourquoi pas nzambe na ko pesa o mwana eloko ne ko kolekela nzambe wana bien aimé et seulement la foi zala na kondima ete nzambe wana akosala ya minene pe azokosala pe makambo ezoko bongo ma déjà la vie na yo na tango oyo makambo ezoko changer na bomo na yo bien aimé makambo ezoko changer na vie na yo bien aimé makambo ezoko bongwana na kombo na Yesu par le nom de Jésus tikete makambo changer. Vina yo la transformer. Oh nyonso balobaki ya mabe contre yo, nazoko anéantir yango par le nom de Jésus, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Kolotelema la yo nzambo sala. Merci pour la journée oyo sili ko pesa biso. Merci pour la molimo no mo santu nzambe. Oyo sili ko disposer pour la biso papa. Nzambe yango na netoli yo, yango na sanzoli yo papa. Nzambe sokeza ne sika moko papa. To atrista ki molimo no mo santu nzambe limbisa papa. Tozabatu Nzambe limbisa biso papa afin que tu demeures toujours na présence na yo nzambe oza nzambe malamu oza nzambe bolingo papa nzambe tika ete jeudi alelo papa eta la jeudi lokola jeudi nyonso te nkolo même atata ontokene kolala nzambe tika ete molimo na biso et continue toujours kotatola ete yondo ozali nzambe et continue toujours kotatola ete yondo za nyonso mpo na biso ete yondo ze kimelo na biso nzambe. Oh Yahweh, tu es la source d'eau vive qui ne tarit jamais, papa. Yahweh, yango biso toza reconnaissant et pas na yo nzambe. Yango to tatoli ete yondo za nzambe. Yango to tomboli kombo na yo nzambe. Koloba ete yo za molamu, oza mo santu. Tu es 3 fois saint Père. Nani akokani na yo nzambe nani asalaka makambo oyo okoki kosala nzambe azali te papa nzambe yo nozala makoki ya kobalola mpe kobandela nyonso na bomo ya moto pour que makambo ekoma ya sika na vie na ye nzambe change vie na biso change histoire ya vie na biso papa nzambe change histoire ya vie ya ndeko na ngai ya mwasi mpe ya mobali esika ezwami ye kololeka na kochange bavie na biso afin ke totatola ete yo nde ozali nzambe afin ke mokili eyeba ete apart yo mosusu azali te papa kumbama nzambe netolama na yo papa oza nzambe bolingo kombo na yo ezwa lokumu kombo na ezwa masanzoli nzambe yango na netoli yo yango na sanzoli yo nzambe po ete yo bongwanaka te papa kumbama na yo nzambe Yahweh yolobi ete okonfirmaka maloba basali na yo papa Seigneur maloba na yo eza lokola mbula jamais mbula ekoki kobeta sans ke ya arrose mabele papa nzambe tika ete maloba na yo oyo ebimi na pokwa lelo losambo na yo losambo tosili kosala nzambe na ntango oyo nkolo nzambe yeba na kokokisama kende na kokokisa yango papa ekokisama par le nom de Jésus par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth yango tokumisi yo yango tosanzoli yo po ete yo oza nzambe malamu kumbama na yo nzambe netolama na yo nkolo po ete yo bongwani te par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ.
Amen, amen, amen. Tobeteli nzambe maboko makasi esika ezwami biso tika ete kombo na nzambe ezwa lokumu nakanisi tokutani lisusu jeudi prochain na nzambe soki yesu akoya te akomiyela nanu te tokutani lisusu jeudi prochain tika ete kimia na nzambe ezala na mabota na bino nzambe abomba bino abatela biso nyonso de façon que tomonana lisusu jeudi prochain pe tolobi ciao.